Shalom, shalom, bien-aimé. Nzamba lola pambola yo, nzamba lola selelo malamu yo yandimi suko sangisa biso mokola lelo. Ndeko molingami totombola kombo na nzambe na bomoi na biso po ete nzamba za bolingo. Totombola kombo ya nzambe na bomoi na biso, tokotombola kombo ya nzambe tokozala na raison moko te. Toloba ete nzambe avanga na tombola kombo na yo esengeli osala likambo kosongolo na bomoi na nga mponga na tombola kombo na yo te. Tokoki koluka raison te mpona kotombola kombo ya nzambe. Bien aimé tokotombola kombo ya nzambe po ete nzambe apesi biso bomoi ya seko mpe apesi biso bomoi na mokili. Et voilà raison na biso toza na yango mpona kotombola nzambe. Me tokoki koloba te ke nzambe lokola yo opesi nga bomoi kasi nazoyoka ete mutu ezosala nga mpasi na kotombola yo te. Nzambe lokola opesi ngai bomoi nazoyoka mingai na kotombola yo te te eza bongo te. Sengeli na biso totombola nzambe mpo ye ayebi nyonso, azomona nyonso, mpe aza na kontrole nyonso na kati na bomoi na biso. Nzambe alola atombwama, nzambe alola akumisama, nzambe alola anetolama na pema na bomoi oyo apesi biso. Tika ete bibebu nyonso oyo ezali na pema na ngonga oyo etombola kombo na Yawe mopesi na pema, enetola kombo na Yawe, baloba ete nzambe azali nyonso mpo na vi na biso. Nzambe alola akumisama, nzambe alola atombwama na kombo na nguya na Yesu Kristo. Ndeko molingami awa toza na kati na Genèse 3 na verset na yango 9. Toza na kati na Oza Wapi TV. Ezali mungongo na nzambe oyo ezoluka bana na nzambe ete bazonga na kati na volonté na ye. Nzambe aza na posa ete bana na ye bazonga na kati ya volonté na ye. Yango azotuna ete boza wapi. Nzambe azotala adresse oyo ya sengelaki amona bana na ye, azomona bango na adresse wana te. Nzambe azomituna bana na ngai baza wapi. Yango nzambe alobi ete oza wapi. Ndeko molingami nayebi te esika nini oyo okoki kozala, esika nyonso oyo okoki kozala, oyo okomona ete oyo ezali volonté na nzambe te, sengeli na yo kozonga na kati na volonté na nzambe. Yango mokolo lelo molimo na nzambe azokende kotalisa biso pensée ya nzambe mpo toyeba esika nini oyo biso tozali mpo ete tolongwa na esika na tozonga na kati na volonté na nzambe. Nzambe alola apambola yo na kombo na nguya na Yesu Kristo. Bien-aimé, totiki moment on a contrôle ya Saint-Esprit. Éternel des armées, Papa, totiki moment on a contrôle ya Saint-Esprit. Molimo mo santo yenda yebi nyonso oyo biso toyebi te. Molimo mo santo aya kolimbola liloba na nzambe. Molimo mo santo alakisa biso posa na nzambe. Molimo mo santo amema biso na volonté ya nzambe. Molimo mo santo avandisa liloba na nzambe na kati na bomoi na biso po ete tobika. Nzambe alola natiki bana na nzambe nyonso na maboko na yo, ba oyo nyonso osangisi biso na nzela na video oyo. Yesu simba mitema na bango nzambe, longola oyo nyonso monguna azotia na makanisi na bango po ete bapusana esika yo ozali te. Nzambe alola yo ozoluka bango oza na posa ete bapusana epai na yo po ete opesa bango bomoi mpe lobiko. Nzambe na ngai Yawe ya kodefendre bana na yo Seigneur, ya kosauve bango Jésus-Christ na bisika nyonso monguna azomema makanisi na bango mpe bomoi na bango po ete babika te. Molimo mo santo sunga biso tozonga na volonté ya nzambe. Tosele nyonso tu tokosala na nguya makila na Yesu Kristo. Ebandeli ti suka Yawe bomba biso na nguya makila na yo contre batak pe ba flèche nyonso ennemi. Bobele kombo na Yesu nde tombwama, bobele kombo na Yesu nde netolama, bobele kombo na Yesu nde tosama, bobele kombo na Yesu nde tatolama. Au nom de Jésus-Christ nde tosengi pe tobondeli. Amen. Ndeko molingami kombo na ngai Yvon la servante. Naza mwana nzambe, naza mosali na nzambe. Mokola lelo tozo partager ndeko molingami teme na biso ezali ete yonde pusana. Yonde pusana, yonde pusana epai na nzambe. Longo esika yo ozali pusana epai na nzambe po ete nzambe azoluka yo. Longo esika ozali pusana epai na nzambe sala kaka pa pusana po ete nzambe aza na liboso na yo, nzambe azoluka yo. Alobi ete oza wapi, yonde pusana po nzambe azoluka yo deja. Pusana epai na nzambe. Na yango ndeko molingami tozokende kozwa mukanda na biso na Jean 3 na verset na yango 14 jusqu'à 15. Ndeko molingami totali na kati na mukanda na nzambe, Bible ezoloba na biso boye. Na verset na biso 14, Bible elobi boye. Et comme Moïse élevant les serpents dans le désert, il faut de même que les fils de l'homme soient élevés. Alléluia. Bien-aimé, tant que tozota na mukanda na nzambe na verset na biso 14, Bible ezoloba na biso ete lolenge oyo
Mose atombolaki nyoka na kati na esobe, esengeli na bongo pe mwana na moto atombwama. Ndeko molingami, Mose atombolaki nyoka na esobe pamba te. Mose atombolaki nyoka na esobe po ete bana Nzambe babungaki nzela. Bana Nzambe babebisaki liboso na Nzambe. Nzambe abimisaki nyoka. Nyoka anakoma ekosala bana Nzambe mabe. E yango Nzambe ayaki koloba na Mose ete atombola nyoka moko ya ekeko na esobe po ete na nzela na moto nyonso akotala nyoka wana ya kokufa lisusu te kasi akobika masumu na ye mpe ekolimbisama. Ndeko molingami, tika nga nayebisa yo ndeko na nga tozana na kati na verset na biso 14. Tozozwa lisolo mobimba te me tobendika pense ya Nzambe po ete toza na kati na verset na biso 14. Ndeko molingami, tozotala bana na Nzambe bamikuti na kati na situation oyo. Mose, Nzambe azotinda Mose mpona koya kosauve lisusu bana na ye. Po ete Nzambe alingaka te mosala oyo abandi asuka na yango na nzela komema yango kino na suka. Nzambe oyo biso tozolobela za Nzambe oyo atondisami na bolingo. Tala mabe oyo bandeko na biso basali. Nzambe nde amemi bango na condition wana. Nzambe nde amemi bango na adresse wana. Oyo ebengami na kombo ya désert. Me bango bamoni ete balobi adresse oyo ekoki na biso te. Adresse oyo eza malamu te mpona biso. Esengeli na biso to changer adresse. Na kati na ko changer adresse wana, bango moko bakomi komilukela bandenge nini bango bakoki komibimela na kati na situation wana. Ndeko molingami, eza na makambo mosusu na kati na bomoi na biso. Nzambe nde mutu atia yango ezala bongo. E soki oza siri yango, soki ozotumbisama avant ya koluka ba situation moko boye, ba solution moko boye na kati na bomoi na yo, esengeli ozwaka pe ngonga ya kotuna Nzambe likambo oyo nazomona etemi na bomoi na nga, eza volonté na yo ezali nini na kati na likambo oyo, sosolisanga likambo oyo. Po ete na nzela na komilukela biso moko toluka ba effort ndeni tokoki kobima na kati na ba situation, tozosala ba dégâts, tozosala masumu, tozolongwa na présence ya Nzambe. Po ete Nzambe nde amemi biso na kati na condition na Nzambe nde amemi biso na esika na esengeli tozela kaka Nzambe nde ya kobimisa biso. E na ntango na komilukela biso moko tozomona tozobenda lisusu makama. Po tozomona bandeko na biso oyo bazana na esika ya pasi na désert. Tomoni lisusu nyoka lisusu abimi lisusu na kati na désert. Tomoni ete pasi ya bandeko na biso ekomaki lisusu ya kobakisama. Po ete na kati nanu ya situation bazalaki na yango ya pasi na kati na désert, bazalaki na tranquillité, baza à l'aise te. Po ngana yo toyebi bien ke soki ngana yo batie biso na kati na désert toko vivre malamu te. E bandeko na biso bazalaki na kati ya désert babandaki kozanga biloko ebele. E na kati ya kozanga biloko ebele na bazalaki na ba difficulté na ba inquiétude. Bayi kobenda lisusu nyoka lisusu ayi ko paraître lisusu pona kobanda lisusu konyokola bandeko na biso oyo kokotya liwa na kati na bomoi na bango. Na yango wana Mose Nzambe atikaki te. Nzambe tellement ke Nzambe aza bolingo mpona biso bana na ye, tellement ke Nzambe alingi biso mingi, aza na mawa mingi mpona biso. Alobi lisusu na Mose ete atelemisa lisusu nyoka ya ekeko kaka na kati na esobe wana po ete oyo nyonso akotala nyoka wana akufa te kasi azwa bomoi. Ndeko molingami, tozotala bandeko na biso oyo po ete ya kokoma ete bolamu na Nzambe eza na suka te. Ndeko molingami, tobendana nanu matoi na esika oyo. Situation moko nyonso oyo ekoki kozala na kati na bomoi na yo ndeko na ngai, pusana epai na Nzambe, komisalelaka makambo yo moko te. Po ete na nzela na komisalela makambo yo moko okoya kobenda lisusu likama na kati na bomoi na yo. Ndeko molingami, esengeli na biso toyokaka Nzambe, esengeli na biso tolukaka toyebaka volonté ya Nzambe na bomoi na biso, na nyonso oyo biso tokoki kosala na kati na bomoi na biso, po ete tokozala na kati na mitungisi, tokozala na kati na ba problème, mais na komilukela biso moko ba solution tokobenda lisusu ba problème lisusu ebele na kati na bomoi na biso. Yango tala tina esengeli na biso nyonso oyo tokoki kosala, esengeli na biso tobelela Nzambe ete akamba biso, tobelela Nzambe ete asunga biso, tobelela Nzambe ete aoriente biso, aguide biso. Ndeko molingami, Nzambe akoki kosuka bongo te. Atako biso tosali mabe, atako obimi na kati ya volonté na ye, Nzambe azoluka yo kaka. Situation na oyo ozali wana, Nzambe nde mutu akozala tio na kati na situation wana. Mais Nzambe azoloba boye, pusana epai na ye. Koluka te omibimisa na kati ya situation wana yo moko. Koluka te osala ba physique moko songolo ya komibimisa na kati na situation wana. Ndeko molingami, pusana epai na Nzambe. Nzambe nda kobimisa na kati na situation wana. Ndeko molingami, tozotala Nzambe na biso aza bolingo. Etango mosusu yo opusana ke epai na Nzambe te, oke yo omilukeli ba solution na ndenge na yo, oke yo omisaleli makambo na ndenge na yo, olobe tenga pe na kotia pe lokolo na mata, na kokitsa pe lokolo na kita, na kotia pe mutu na bima, na kobeta pe loboko esimba. Ndeko molingami, tango ke
kuna ekomi makame ebele nzamba suki wana te nzamba abwaki yo te nzambe pa sundoli yo te nzamba alobi pusana epai na ngai pusana epai na ngai tombola ngai na kati na bomoi na yo nzamba azoloba na biso boye ete totombola Yesu Masiya na kati na bomoi na biso ndenge Mose atombolaki nyoka ya ekeko na kati na esobe ndeko molingami bato nyonso oyo batalaki nyoka wana bakufaki lisusu te kasi babikaki nyoka oyo tozomona elembo ya nkolo na biso Yesu Masiya lolenge nyoka oyo atombwamaki na oyo nyonso abandaki kotala nyoka oyo abandaki kobika yango wana lelo tozotala ete esengeli na biso totombola Yesu Masiya na kati na bomoi na biso que ce soit situation nyonso to oyo mikuti que ce soit misalelaki makambo na ndenge na yo que ce soit lukaki ba effort moko na kati ya vie na yo obandeki koluka banzela moko na kati na vie na yo olobi te baninga bazokende boye ezosimba baninga bazosala boye ezosimba tika ngai mpe na sala boye ndeko molingami otunaki nzambe te lelo oyo okomi kolela lelo oyo okomi na kati ya badifficulté ozoyeba te okosan sortir ndenge nini okomi kotala liboso mwa yo okende eza te ozotala na nsima mwa yo ozonga lisusu eza te otelemi na katikati molimo na nzambe azoloba boye nzambe atiki yo te nzambe mpe aboyi yo te po sumuki nzambe mpe abwakisi yo te po ete obimi libanda ya volonté na ye me nzambe ye wana alobi kaka pusana nzambe alobi kaka pusana ndeko molingami ntango tozotala ete nzambe alobi na biso ete tozopusana na kotombola kombo ya nzambe na bomoi na biso po ete tomisaleli mabe biso moko ifalaki tozela volonté ya nzambe me lokola tozelaki volonté ya nzambe te tokoki komisalela mabe biso moko yango nzambe alobi ete tika ete botombola nga na kati na bavi na bino botombola nga na basituation nyonso oyo boza nango botombola nga na kati ya bamire nyonso oyo ekangi bavi na bino botombola nga na kati ya mabulu nyonso oyo ezipi bino botombola nga na kati ya molili nyonso oyo eza na kati na bomoi na bino botombola ngai nzambe soki botomboli ngai nzambe bino bokokufa lisusu te bokobika ndeko molingami esengeli na biso totombola nzambe topusana epai na nzambe mpona kotombola ye po kaka nzambe nde aza na makoki ezanga ndelo ya kobimisa biso na kati ya basituation nyonso to ya molili oyo biso tozovivre na kati ya bavi na biso ndeko molingami okoki koseka liboso ya bato bamoni oyo kozoseka na motema na yo ozoseka te ndeko molingami tokoki kosala sambla liboso na bato me liboso na nzambe tokosala sambla te ndeko molingami okozala na bibon na kati na vi na yo oyo misalelaki masumu masumu wana ebotisi bibo moko songolo na kati na vi na yo ndeko molingami ntango mosusu bibo ese toboki ntango mosusu bibo ezoluka etoboka ntango mosusu ebandi kopesa solo ozoyeba te kokende na esika nini mpona kosoigne yango yaka kotombola kaka Yesu Masiya oyo aza na makoki ya kotraite yo na kati na badifficulté nyonso oza nango na kati akoki kotraite babibo nyonso tu eza na kati na bomoi na yo oyo bato bazomona te kasi yo moko ozosentir badouleur na yango ozosentir basolo na yango ozosentir bapasi na yango yaka kotombola kombo na Yesu Masiya yebisa Yesu Masiya ete yo nde okoki na bomoi na nga yo nde oza na makoki ya kosilisa situation oyo yo nde oza na makoki ya kobimisa nga na kati na batrouble oyo yo nde oza na makoki nkolo na nga bien ke nasalaki mabe liboso na yo napusani epai na yo nzambe natomboli yo na bomoi na nga ete nyonso oyo ezali na bomoi na nga efukama liboso na yo egumbamela yo po ete lobiko mpe bomoi ekota na kati na vi na ngai ndeko molingami ntango tozotala na verset na biso 15 liloba na nzambe ezoloba na biso boye po moto nyonso oyo akondimela ye azwa bomoi ya seko. Haleluya. Liloba la nzambe ezokende na kotalisa biso na verset 15 ete na mutu nyonso to oyo akondimela liloba oyo mutu nyonso to oyo akondimela mwana na moto mutu nyonso oyo akondimela Yesu Masiya ya kokufa te akozwa bomoi ya seko ndeko molingami bomoi ya seko esengeli ekota na domaine nyonso to ya vi na yo bomoi ya seko esengeli ezala muninga na yo bomoi ya seko esengeli ezala nde sourire na yo bomoi ya seko esengeli ezala nde pema na yo nyonso ya vi na yo esengeli bomoi ekota esika nyonso to ndeko molingami oyo tambolaki mbilinga okotisi kufa na kati na vi na yo na kati na kopusana epai na nzambe na kati na koyoka mungongo na nzambe na kati na kotombola kombo na Yesu Masiya nzambe azoloba na biso boye po moto nyonso oyo akondimela ye azwa bomoi ya seko ndeko molingami tango tozotombola nzambe tozo reconnaître nani oyo ye azali na kati na bomoi na biso po koki kotombola mutu oyo yebi te tango yo ozotombola nzambe ozomona ye ozoyeba malamu ozoyeba ete oyo azali nzambe moko ya nguya aza na makoki ya kobimisa nga na kati na situation oyo aza na makoki ya kokangola nga aza na makoki ya kobikisa nga aza na makoki ya kosala nyonso na bomoi na nga kobimisa nga na kati na molili na kati na batourbillon oyo nzambe aza na
nguya nyonso. Et bien aimé, tant tozo tombo la kombo na Yesu Masia na kati na bomoi na biso, ezali na nzela na kopusa ne pa ina Nzambe. Esenge na yo pusa ne pa ina Nzambe. Ndeko molinga miko umele sika yo zali te, sika yo zali wana ezali kama. Ndeko molinga miko pikle te na mungongo na Nzambe. Po ete ezali na bato komona situation na kati na bomoi na ye makambo ezo tambola malamu te, makambo ezo simba te, kasi ye azozipa kaka, makambo ekomi kobimisa solo, makambo ekomi kolumba, ye azozipa kaka, azolinga te bato bazomona ndeko keba ekobwako na se ekosambwisa yo. Babombaka mabe te, babombaka lisumu te. Po tozotala na kati na Biblia, tozotala makama oyo ekomelaki bandeko na biso oyo, po ete Nzambe akoma na niveau ya koloba na Mose ete atombola nyoka na ekeko. Tomoni bandeko na biso oyo basumukaki nde ebendaki likama, me Nzambe na mawa na ye aye lisusu mpona kosauve bango. Ndeko molingami, oza wapi? Oza wapi ndeko na ngai? Tika kotambwisa mutu na yo okozwa solution te, tika kobeta misu ndeko nango komona te, tika kochama toi ndeko nango koyoka te, pusa ne pa ina Nzambe. Tombola Nzambe na kati na bomoi na yo, tombola nkolo Yesu Kristo na kati na bomoi na yo. Toza na Nzambe mosusu te, loba ozala na yo ondima Yesu Masia te. Mais soko ondima Yesu Masia te na kobondela yo ondima ye po ete yenda zali solo pe bomoi. Mais soko zali mwana na Nzambe oya ndima Yesu Masia, e munguna azobeta ba flèche, azobeta ba flèche pona kolongolo na présence na Nzambe, pona kotindu ko musika na Nzambe kaka po asalelo mabe. Liloba na Nzambe lobi na biso ete yonde pusana po te Nzambe atelemi wana, atelemi na nyonso oyo zali na yango posa po ete apesa yo. Nzambe atelemi wana po abikisa yo, Nzambe ye pai na yo po ete akota bomoi. E na oyo nyonso to akondimela ye, akozwa bomoi ya seko. Ndeko molingami, tango tozoloba bomoi ya seko, tozoloba bomoi ya seko ya lola, pe tozoloba bomoi ya seko na se na moi. Bien aimé, tango Nzambe akokota bomoi ya seko na kati na moto, e nyonso na kati na bomoi ya moto ekokoma kofuluka, ekozala lisusu makambo ya ndambu te, ekozala lisusu bo guérison ya ndambu te, ekozala lisusu bénédiction ya ndambu te, ekozala lisusu ba promesse ya ndambu te, ekozala promesse na accomplissement, ekozala santé ya kokokisama. Muto azolela lisusu mukongo te, azolela lokolo te, azolela loboko te, po ete Nzambe atandi loboko na ye aye kokota bomoi ya seko. Ndeko molingami, bomoi ya seko ezokota na kati na bomoi na yo, kaka yo soko pusa ne pai na Nzambe, bomoi ya seko etelemi wana liboso na yo, ezozela yo pusa ne pai na Nzambe. Ndeko molingami, nazobondelo na bolingo na Nzambe, pusa ne pai na Nzambe, tombola Nzambe na situation nyonso oyo eza na kati na bomoi na yo, kokende mosika na Nzambe te, kopusa na lisusu mosika na Nzambe te. Ndeko molingami, zongela Nzambe, tombola Nzambe na kati na bomoi na yo, pusa ne pai na Nzambe. Nzambe aza na nyonso oyo ozoluka, Nzambe atandi maboko azozela yo, pusa ne pai na ye. Ndeko molingami, longwa esika ozali eza molili. Haleluya, longwa esika ozali eza molili ndeko na ngai. Tango mususu yo komimona ete esika nazali ezali malamu, ndeko molingami, na misu ya molimo esika ozali eza molili. Ndeko molingami, longwa esika yo ozali, pusa ne pai na Nzambe, pusana na pole, pusana na bomoi, bomoi ya seko. Ndeko molingami, pusana esika bomoi ezali, pusana epai ya nkolo Yesu Kristo, pusana epai na Nzambe. Nzambe aza na posa kokota bomoi kati na yo, pusana epai na Nzambe. Nzambe aza na posa ya kosauve yo, pusana epai na Nzambe. Nzambe aza na posa botambola na ye, pusana epai na Nzambe. Nzambe aza na posa bobetane masolo, pusana epai na Nzambe. Nzambe alingi alakisa yo oyo ozoyeba te, Nzambe alingi expliquer yo oyo ozo comprendre te, pusana epai na Nzambe. Po Nzambe azali papa biso tozali bana, nazobondelo na bolingo na Nzambe te opusa ne pai na Nzambe, kopikle te na mungongo na Nzambe. Oyebi mukolo mususu wana nazana na Congo, nakei kotala ba malade na hôpital, na koti na hôpital moko songolo, nakei kotala ba malade, nakutani na kamoko ndeko molingami, ndeko mibambi maladi ye moko, ndeko mibambi maladi ye moko po anyokola libota. Ndeko molingami bayebisi ngai, ye tala ndeko oyo boye ndeko na pusani, na bandi kosolola na ndeko, pesa bomoi no epai na Nzambe, pesa bomoi no epai na Nzambe. Ndeko azokanga. Ngana yebise na biso soko ozopesa bomoi no epai na Nzambe te, ndeko molingami okendeli felo. Ndeko akangiko aboyi kopesa bomoi na epai na Nzambe. Ndeko molingami,
nabimi ka na salle wana ndeko na ngai nakomi kutu ata na porte te ndeko molingami nzambe alongoli molimo na kati na ndeko wana babandi kolela ye. Eza na batu na kati na mokili azo se sentir penza ki asumuki, a se sentir penza ki masumu nga na sali makame ebendi makame ebele na kati na bomo ina ngai me ndeko komona ndeko akangi ka motema lingi bamoneka mosantu o ndeko molingami mosantu aza te na se na moi oyo. Mosantu azate na se na moi oyo biso nyonso to toza babuki ya mibeko na nzambe mais différence ezali kaka na mutu azobuka mobeko na nzambe molimo mosantu asosolisi ete esika na yo obebisaki azongi epai na nzambe apusani epai na nzambe akei koluka lisusu lobiko epai na nzambe mais mutu azotikala mosika na nzambe nzambe moya pusana lisusu epai na yo ezali te mpo nzambe asi atiaki pa nzambe azoloba ndenge ngai nazali koyebisa yo boye nzambe alobi na yo pusana ndeko molingami kozala motema makasi te na maloba na nzambe po ezali maloba oyo ezomema bomo ipe lobiko kati na yo ezali maloba oyo ezoya mpona kokangola yo kobimisa yo na kati ya situation oyo ata mutu moko te akoki kobimisa na kati na situation wana me liloba na nzambe ezali na wana mpona kobimisa na kati na situation wana. Ndeko molingami ndima ete bomo ya seko ekota na kati ya vi na yo ndima ete bomo ya seko ekota na kati na vi na yo na nzela na koyoka mongongo na nzambe ndeko nanga pusana epai na nzambe nayebi ete yo oyebi mingi ndeko molingami oyebi mingi banda na Genèse na Apocalypse na boyi te ndeko nanga kasi na bondeli yo kaka opusana epai na nzambe naye koyebisa yo kaka o molimo na nzambe atindi ngai te nayebisa yo nzambe alobi yo nde pusana yo nde okomi mosika na nga yo nde ozokima nga yo nde ozotengama yo nde obimi na nzela kasi pusana epai na nga ndeko molingami pusana epai na nzambe tombola Yesu Masiya na kati na bomoi na yo eza na nzambe moko te eza na nzambe mosusu te tokoki konetola na kati na bavi na biso eza kaka Jésus Christ de Nazareth ye nde aza na fungola ya nyonso oyo tozali na yango posa. Haleluya. Nzamba makoki ezanga ndelo na bondeli na bolingo na nzambe pusana epai na nzambe pusana epai na nzambe ndeko molingami kozala na boyebi mingi te na kati na maloba na nzambe mitala nanu yo moko ndeko molingami okoki kokosa entourage na yo me mizonga kati na yo mitala nanu oza pembeni na nzambe toza mosika na nzambe koyeba mingi te na makambo ya nzambe batiaka boyebi ebele te soki otie boyebi ebele ndeko molingami okobunga ndeko molingami pusana epai na nzambe yoka mongongo na nzambe nzambe azosenga yo bozwi na yo te azosenga nyonso ezali ya yo te nzambe asengi ete yo pusa kaka motema na yo epai na ye pesa nzambe motema na yo pusa motema na yo epai na nzambe mivanda pe sala bakalikili mituna omilobi pe lobi te nzambe aza na posa na ngai nzambe azoluka ngai nzambe aza na posa totambola na ye elongo ezaka mpona bolamu na yo ezaka apona bolamu na yo tika ete nzambe alola apambolo na kombo na nguya na Yesu Kristo oya kondima kopusana epai na nzambe oya kondima kotombola Yesu Masiya na kati na bomoi na ye kopusana epai na nzambe tika ete bomoi ya seko ekota na kati na bomoi na yo na kombo na nguya na Yesu Kristo. Nzambe alola apambola yo nzambe alola salelo malamu nzambe alola mona yo na kombo na nguya na Yesu Kristo. Nasengi na yo ndeko molingami na bolingo nzambe nasengi na yo o partager video nasengi na yo o s'abonner na kati na Ozawapi TV po ete ngonga nyonso molimo na nzambe akoya mpona kolobela biso ete tokutana nga na yo po ete toyoka mongongo na nzambe po ete bomoi mpe lobiko ekota na kati na biso nzambe alola apambola yo na kombo na Yesu Kristo yo osali musala ya gagnant d'âme pe évangéliste na kopartager video bolamu na nzambe ekota na kati ya ndako na yo ezala partage na yo okutana na bolamu na nzambe oseka bolamu na nzambe po ete ondimi koservir nzambe kopanza liloba na ye epai na bato po ete moto nyonso ayoka mongongo na nzambe abika ndeko molingami eza na bato mosusu telemaka ayoka ebele akoma incrédit na liloba na nzambe me mongongo moko ya mukie akoki koyoka na matoi na ye ndeko wana azongeli nzambe nzambe alola akopambola yo kolandisama liloba na ye. Éternel des armées totiki liloba oyo na contrôle ya Saint-Esprit lisusu molio mo santo yo nde kolisa liloba o na kati ya mitema ya bana na yo molio mo santo bana na yo batombola yo na kati ya bomoi na bango po ete lobiko pe bomoi ekota
na ba oyo nyonso batomboli Yesu Masiya na kati ya bomoi na bango. Nzambe tika ete bomo ya seko ekota na kati ya bavi na bango, bomo ya seko ekota na basante na bango, bomo ya seko ekota na bana na bango, bomo ya seko ekota na mabala na bango, bomo ya seko ekota na misala na bango, bomo ya seko ekota na banzoto na bango, na kombo na nguya na Yesu Kristo. Yawe mimonisa na nzela na liloba na yo, tozana ekimelo mosusu te kaka yo, na kombo na nguya na Yesu Kristo. Amen. Shalom de komolingami. Soki Yesu aete tomona nyimba la sima na kombo na Yesu Kristo. Pambolama na kombo na Yesu Kristo.